Kolo mokili, kolo musala, mokeli alola, mokeli amabele, mokeli abiye bizali komonana, nabiye bizali komonana te. L'Éternel est ton nom. Liboso na yo nzambe azala te. Na sima na yo nzambe akotikala kozala te. Zambi wabunsonga bwanyi. Zambi wabunsonga bwanyi. Zambi wabunsonga bwanyi. Mulajila muchitanda mubibasa. Zambi wakumikuna. Zambi wabakadangela kumpala kwanyi. Jinjula jina jeba jinda jalelu. Bwaluwa ni kutusangisha bantu chanana. Bible zaliko ebisangai, Dieu a tout fait pour un but. Même le méchant pour les jours du malheur. Kosangisa bana nayo ebele boinatongo, c'est avec objectif. Papa ngonge koki yayo kolobele libota nayo. Chalunya uchijibwashi. Zambi leja bukola bweba. Zambi leja bukola bweba. Baka kukeba baka kusangana. Leja bukola bweba. Bima na kumpala kwa tisamba cheba nzambi tukala bomo jibiko lokolu. Tufuwa wewe wakula. Tujimina wewe umweneka. Bionsu bikane bwa kwenzeka jinda jalelu byaluja butumini changa kuji. Mujina ja Yesu mpepe la yonsu milongolola bwa kunyanga kajaji sambileji jingamba bwani mujina ja Yesu Kristo biya muchecha lusenga mwabe milongolwela. Twadijulu nindekelu butumbi bweba bumwene shibwa. Tozaliko saluer présence na yo, présence ya ba ange, présence ya molimo mosantu, présence ya mafuta na yo, na kobete la yo maboko, na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola yo. Na lobi nzambe ya lola apambola yo. Tokumisi nzambe pamba te soki tobandi na wana te ekozala ingratitude. Tokumisi nzambe oyo asali biso ngolu mokolo mwa lelo tokutana na kati esika oyo topesi matondo na bakambi ya etonga, topesi matondo na basali nyonso ya nzambe, pe topesi matondo na bino baye bozali ko encourager biso na kati ya musala oyo butupe moi na tinete musala na nzambe ekende liboso tika ete lola ezali la bino favorable. Tokoleka na liloba ya nzambe tokosenga na lecteur atangela biso mukanda ya Luc chapitre 6 le verset 47 à 49, akotanga lisusu de Chroniques 10 6 à 8, pe akosukisa na de Chroniques 32 le verset 1. Amen. Thème na biso ya dimanche ya lelo ezali motuna, ezali koloba ete où as-tu posé ta fondation? Fondation na yo oche yango wapi? Bien-aimé, dimanche tozalaki awa bayebisaki biso ete la saison du repos veut dire que na oyo nyonso mutu akoki kozala azali ko traverser ezali juste un temps. Après temps wana ezali na tango mosusu esengeli ye babongo na koya. Il y a un temps pour toute chose. Soki tangu ezalaki oyo mutu azalaki mitelengano, meta moko pe kokoma oyo kosenga ete mutu wana avanda asomba ndaku atonga acha fondation na ye. Pete repos ya malamu ezalaka soki mutu azali na bisika ya kocha mutu.
yo lokola mwana na nzambe esengeli okota na saison ya repos na yo. Fondation na yo bisika ya kopemela, bisika na yo oyo kokende kolekisa repos, oche yango wapi? Une fondation ezali base ya construction, ezali pe ebandeli, le commencement de quelque chose de durable. C'est ça ce qu'on appelle la fondation. Elingi koloba ete soki mutu ache fondation ya malamu te, ndako oyo ya kotonga likolo ekozala na longue durée de vie te. Donc durée de vie ya ndako ezali pe ko dépendre na qualité ya fondation oyo mutu esengeli atonga. Mais selon mutuna na biso, thème na biso ya tongo elelo, problème ezali ko se situer kaka na type de fondation te, mais problème ezali ko kende na bisika oyo fondation esalemi. Pamba te soki mutu okomi na posa ya kotonga, o tenir compte ya terrain te, oye kaka otongi ndako, bien aimé okosala musala inutile. Et pourtant Bible ezali koloba ete nzambe na biso alingi te biso to travailler en vain. Yambo na yo kosala fondation na yo esengeli wetide liye milier ota la terrain wana ezali terrain ya mai, terrain wana ezali ndenge nini po ete ocha fondation na yo. Nde na tina wana Biblia yebisi biso ete ezalaki na batu mibale, tous animés de bonne volonté, na ba intention pe ya malamu, balobi ete batonga ndako. Moko aye sans pour autant tenir compte ya bisika oyo ndako ifalaki etongama. Pour lui ce qui compte c'est sa maison. Aye atongi ndako pe asilisi. Mutu ya mibale aye po atonga ndako, aluki bisika ya malamu po na kotonga ndako na ye. Bible ezali koloba ete atimoli, il a creusé profondément jusqu'à poser sa fondation sur les rocs. Bango nyonso mibale basilisi ndako, oyo asilisi ndako, mususu pe asilisi ndako, batu bazoleka bazali ko admirer. Mais après un temps, mipepe et tout na oyo ya liboso. Bible ezali koloba ete oyo ya liboso etongamaki kaka na mabele sans fondement. Tangu mipepe tuti ndako wana ekwei, pe kokweya nango ezalaki makasi. Mipepe na ndako ya mibale etuti eningisi ebeti, me ndako ezokweya te. Ndako ezokweya te pona nini? Bible ezali koloba ete po ete esimbamaki ezalaki pose likolo ya libanga. Bien aimé, sécurité ya vie na biso, sécurité ya mumbongo na biso, sécurité ya mabota na biso et dépendaka pe na bisika wapi to posa fondation, et dépendaka pe na bisika wapi fondation na biso ezali posé. Soki fondation na yo echamaka kana mabele oyo ezali ko représenter mokili, mabele oyo ezali ko représenter les jouissances du siècle présent. Soki fondation na yo ezalaki malamu te, tangu mipepe ekoya, ndaku na yo ekoye babongo na kokweya, mumbongo na yo ekoye babongo na kokweya. Mais soki fondation na yo, soki base na yo echamaki likolo ya libanga, bien aimé, ata mipepe ekoki koya, ekoki koningisa yo, mais okoye babongo na kokweya te, poete ezali na loboko moko oyo esimbi yo, loboko oyo ezali loboko ya Nzambe, loboko oyo ezali loboko ya le rocher des âges, loboko ya Nzambe soki simbi mumbongo na yo, loboko ya Nzambe soki simbi libala na yo, quel que soit mipepe, okoye babongo na koningana, me okokweya te, poete loboko ya Nzambe mutu esimbi yo. Maboko ya batu esutenaka batu. Maboko ya batu esutenaka batu. Batu balobaka ete soki batu batomboli yo musika na maboko na bango,
otombwami musika mais soki batiki yo okokweya makasi koleka mais soki loboko ya Nzambe e soutenir yo ata ekobanda na yo na 1 ata ekobanda na yo na 0 tellement que fondation na yo ezali posé likolo ya libanga les rochers des âges Jésus-Christ asimbi yo makasi mbonge ekoki koya mipepe ekoki koya bien aimé okoki na yo koningana okoki na yo koningana mais kokweya Nzambe akopermettre te basimba yo Nzambe akopermettre te basimba bomoi na yo Bible ezali koyebisa ngai Satan aye pa ya Job aningisi ye Job asansale mais kokweya Job akweite bien aimé Nzambe akotika ko permettre te okweya tant que fondation na yo echami likolo ya libanga Nzambe ko permettre te okweya kwete soki okwei banguna na yo ba oyo bazalaka contre Nzambe bakobeta maboko alors que Nzambe ko permettre te batu babeta maboko na shit na yo nazali koyebisa bato bakanisaka ete bazeli wana ba osala calcul balobi ete petit wana il faut kweya balobi ete vieux wana il faut kweya mama wana il faut kweya na tongo lelo tozali koyebisa bango ete biso tosimbama na les rochers des âges tosimbama na les rochers des âges eya na butu eya na moi biso tokobanga eloko te tochama likolo ya libanga oyo azali Yesu Kristo il s'appelle les consommateurs de notre foi moboko oyo esimbi kondima na biso Jésus de Nazareth bien aimé tokoki kozala biso nyonso na grade moko na musala tokoki kozala biso nyonso na même marchandise tokoki kozala biso nyonso tobimi tosala kasoki nini eza nango problème te problème eza nde ya soubassement problème eza nde ya moboko problème eza nde ya maboko tokoki kozala ata tolalaka mbetu moko mais toza na destinée moko te ekoki kozala tosambelaka même église moko mais toza na destinée moko te Nzambe ya lola ayebi destinée ya mutu na mutu na kati esika oyo ayebi ete oyo mokolo mwalelo akokoma mutu boye kolo ya lobi akokoma boye ngai ya mutu ezali ete natikala kaka ya kovanda na koningana te tellement déjà na découvrir ete bisika na vandi ezali rocher na koningana te na kokende pe musika te soki bato bakokende bakende na bango nga na découvrir déjà secret sekele ezali awa na kokende musika te mipepeye ekwei sindaku ya liboso ndako ekwei ya mibale ekwei te bien aimé bisika ozali ko poser fondation na yo ezali na motuya makasi pamba te ezali ko servir yo un d'appui ezali bisika ya yo koyekamela oh notre appui bisika oyo okotia fondation na yo ekosunga yo peut ezali bisika ya sécurité okozala sécurisé pe troisièmement bisika oyo kocha fondation na yo ezeli bisika ya yo kosala confiance sécurité na yo appui na yo pe bisika ya yo kosala confiance bien aimé ezala na mutu moko na kati ya Biblia na mukanda ya 2 Chroniques oyo batangeli biso na chapitre 10 mokonzi Roboam azali mwana ya Salomon batu bayebaka kaka Salomon azalaka mokonzi azalaka na bwanya mais suka na ye des fois batu ba négligeaka Salomon asuka mabe bien aimé on azali kolobete bokoki kozala bino nyonso boza na même marchandise na même grade ezali problème te problème ezali nde eloko nini qu'est-ce qui te tient eloko nini esimbaka yo eloko nini esimbaka yo yango nde ezali kosala ete destiné na bino ezala différent suka na bino ezala différent Roboam amoni mabe nyonso Salomon asalaka po ete Salomon na suka ya vi na ye apesaki vi na ye na désordre pe akufi Roboam aye olie aluka atonga fondation bisika ya malam Bible ezali koloba ete ake epa mikolo le veillard atuni bango toli mikolo bapesi toli Roboam atiki toli ya mikolo akei epa ya bilenge oyo bakolaki na ye atuni bango toli
bayebisi ye répondre libota wana boye. Soki tata na ngai abandaki kobeta bino na fimbu, me ngai na kobeta bino na scorpion, veut dire que ngai na konyokola bino koleka. Israël batali balobi, comment yo koki ko répondre biso boye? Batu nyonso ba se retirer. Roboam azangi fondation. Roboam akei kokima. Roboam azangi bisika ya koche la confiance. Bien aimé koyo katoli ya bampaka. Na bampaka nde bisika sagesse e utaka. Bible ezali koloba ete bilenge bakoki kozanga makasi ya kokima. Bilenge bakoki kozanga makasi me ba oyo bachaka elikia na bango epai na Nzambe bakoyeba bo na ko renouveler force na bango. Bampaka ezali ko représenter sagesse oyo ezali crainte de Dieu. Oyo ezali Nzambe ye moko. Roboam aboye kocha fondation na ye likolo ya Nzambe, akei kocha yango likolo ya mabele, ekendaki pe kosukela ye mabe, asukaki malamu te. Ozali mwana ya assemblée le semeur, luka toujours bisika nini oyo koki kocha fondation na yo, pwete bisika wana eko servir yo de sécurité, bisika wana eko servir yo d'appui, quel que soit mi pepe okoki komona bien aimé okozala na assurance ete bisika na vandeli eninga na kapamba te, quel que soit oyo koki ko vivre. David ayebaki importance nango amikuti liboso ya mipepe, liboso ya mbonge. Bible ezali koloba ete ezalaki na mutu moko oyo azalaki kotelema butu pe moi azofinga. Bien aimé ba arrogant bazalaka na mokili awa. Soki atelemi afinga yo, a rappeler yo ndenge obotama, a rappeler yo ndenge okola. Oh mais na botama na ngai eza normal na botama, na kola na ngai eza normal na kola. Problème eza nini? Ce qui compte c'est le présent et le futur. Passé na ngai etali yo te, eza na mutu moko ayebi passé na ngai, ayebi présent na ngai, pe ayebi futur na ngai. Problème nini yango? Soki mutu mususu abandi ko detailler yo okoyoka na mawa. Goliath aye akomi koloba azo finga akei musika pona kofinga même Nzambe ya Israël. David aye azali koloba ete incirconcis oyo azali nani po ete a lancé défi liboso ya Nzambe ya Israël. Bien aimé bandoki bazali ba incirconcis. Na tongo elolo na koloba même célibat ezali incirconcis. Na tongo elolo na koloba même stérilité ezali incirconcis. Ezali na makasite ya kolancele yo défi po ete ozali mwana na Nzambe ocha fondation na yo likolo ya libanga. David azali koloba ete ngai na kokende ko affronter Goliath. Saïl akanisi neti soki apesi balance ba javelo nde David akozala na makasi. David alobi ete ngai na mesana nanga na biloko oyo te. Oh nazali koyebisa mutu moko na tongo lelo soki batu bakanisaka ete kozwa libala il faut lata kolan okende na boulevard, il faut kende na kapela osala soki nini na tongo lelo bien aimé na koyebisa yo ete libala ya solo ezalaka nde epa ya rocher, libala ya solo ezalaka epa ya rocher po ete soki otongi libala na yo likolo ya le rocher quel que soit mipepe okokweya te. Batu bazali kokanisa ete kozwa bomengo il faut kende soki Dubai okende kosimba soki nini na Benin te, epa na Yesu Kristo bozwi ezalaka. Nalobaka ete epa na Yesu ezalaka bozwi na biso, bozwi ya bana na biso, bozwi ya bana na biso. David azali koloba ete ngai David nazalaka mwana moke, nazala nanga mwana moke na yebi me nakolaki pe nanuni eloko moko na tikala komona te ezali ete moyenge bene akelela lipa même bana na ye bazanga eloko. Ozali mwana na Nzambe ocha fondation na yo likolo ya libanga okokelela te. Ozali kobongisa même avenir ya bana na yo, même bana na yo bako trouver refuge na kati ya bomoi na yo. Tika ete Nzambe oyo oye koluka mokolo malelo akanisela yo, akanisela bana na yo, akanisela mombongo na yo, akanisela biloko na yo. Ba oyo nyonso batelemaki kokanisa ete c'est facile bakweisa yo abamikuta liboso ya Yesu Kristo ye moko asan charger na bango. David abangi Goliath te, azali koyebisa ete yo Goliath soki kopusa na liboso na ngai avec des lances et des javelots. Bien aimé oyebi kovanda likolo ya rocher ekomisaka mutu mususu on dirait orgueilleux, on dirait mutu esalaka bien te. Otali Goliath physiquement parlant aza munene aza mulai.
Saïl azoyebisa David, c'est un homme de guerre. Goliath aza mutu ya bitumba, amesana na bitumba, banda bomwana, okokoka kobunda na yete. David alobi mokonzi, ya nango problème te. Ngai David, na yebi nani, oya simba bomo inangai. Bibundeli na yo, ezala nango pembeni, na yebi eloko moko, le rocher. Nako kende koluka rocher, nako kende koluka rocher. Nazali ko prophétiser, na mutu nyonso aluka rocher. Liboso ya problème na ye, ete Yesu Kristo, le rocher. Azali kokota makambu na yo, na tongo ya lelo. David ake na torrent, aluki libanga, bien aimé libanga, et chouakate. Na lobi libanga, et chouakate. Libanga et chouakate. Jésus-Christ de Nazareth. Tango David a tiré libanga. Libanga ekei, ekei kobeta Goliath na mbunzu. Goliath oyo, azalaki kofinga koloba, mokolo wana akoya face contre terre. Na tongo elelo, nazali koloba ete pauvreté, célibat, femme de nuit, kindoki, misala nyonso, efuka maliboso ya kombo na Yesu. Robo masuki mabe, peta chaki fondation na yo, fondation na ye, likolo ya mabele. Mais na osepela na Ezekias. Tango Ezekias aye, Ezekias, roi de Juda. Ezekias azali mwana ya roi Akaz. Roi Akaz oyo papa ya Ezekias motomboki. Akaz asala mbeba na niveau ya likolo. Azo biloko nyonso ya temple, biloko nyonso ya etonga. Ndenge toza boye. Azui bakiti, azui ba instrument. Ake a offrir yango. Epa ya mokonzi moko mupa epa roi d'Assyrie. Asuki wana te idolâtrie asala kanaye azolekisa bana na ye na moto. Akaz asuki wana te alobi trop c'est trop. Azui biloko etikalaki ye moko abuki yango azui ndako nzambe akangi. Nalobaki ete l'église est sacrée. Et tonga ezalaka sacré. Même tonga o evandaka na kati église ezali sacré. Akaza suki mabe akufi na ye baboyi kutu kokunda ye na cimetière ya baroi bakundi ye kapamba lokola mutu nyonso. Mais tangu mwana na ye Ezekias aye. Ezekias ayebete papa na ngai atambolaki malamu te. Ezekias akomi kosala babolamu. Akomi koluka a creuser profondément. Et loko ya liboso Ezekias azali kosala. Tant mususu okomi tu na ete. Comment poser sa fondation sur un bon endroit? Réponse yango yo pona nini? Lolenge nini oyo koki kocha fondation na yo na bisika ya malamu. Et loko ya liboso Ezekias asali. Afungoli bikuke église. Il ouvre les portes de l'église, de la maison de Dieu. Pona yo kofungola bikuke église ezali nini? Koya na kati église, ko participer na bakilt, ko lembate, mardi oye, mercredi oye, jeudi oye, dimanche oye. Eloko ya mibale azongisi ba sacrificateur na bisika na bango. Bien-aimé ezali réponse ya malamu. Kozongisa ba sacrificateur na bisika na bango ezali ko considérer bango avant la considération des hommes de Dieu. Basali na nzambe bazali ko mériter double honneur. Quel que soit âge akoki kozala nango, quel que soit niveau d'étude akoki kozala nango, mais tant que azali mosali ya nzambe, bien aimé tosaye. Bata mokili balobaka ete mutu oyo asimba manduki batunaka âge na yete. Basali ya nzambe basimba mandoki te, mais bango basimba nde nzambe bamemaka buku, bamemaka arche de l'alliance, bapresentaka yango liboso ya nzambe, esengeli ko honorer bango. Eloko ya misatu akei kopesa ba offrande. Bien aimé kobonzela nzambe ezali eloko ya malamu. Pwete na kobonzela nzambe, nzambe akoyeba bongo na kofungola maninisa na lola. Pe
eloko mususu akei kopesa mitindu ete batu basokipe na basacrificateur lolenge nini bayaka na badim baaction de grâce bayaka na baprémisse po ete basali ya nzambe basala musala na nzambe na motema ya kofungwama mpe ntango basilisi biloko wana nde aye kobenga siko basacrificateur ayebisi bango bopambola libota na nzambe ozali mwana na nzambe oyaka na assemblée le semer luka ete na munoko ya basali na nzambe lipamboli ebimaka mpo na yo kovanda te na ndaku olobi mes serviteurs wana ondre na monaka ye ondre te bien aimé mosali na nzambe azali mutu ya komiemia na ntina ete soki apamboli yo lipamboli wana elati nzoto na kati ya bomoi na yo tangu baye bakomi kopambola bapamboli libota na nzambe Bible ezali koloba ete mungongo na bango eyokamaki kino na lola mpe nzambe akendaki kopambola libota mobimba ezalaki beni abondamment mais eloko ezali kokamwisa ngai Ézéchias na mukanda ya 2 Chroniques 32 le verset 1 Bible ezali koloba ete après ces choses et ces actes de fidélité Paris Sanchérib roi d'Assyrie qui pénétra en Juda et assiégea les villes fortes. Ézéchias a fait fondation na ye na bisika ya bien. Kaka asilisi kocha fondation na ye Sanchérib aye. Sanchérib aye pwete akende koboto la mboka. Azwa biloko nyonso akende na yango. Oh, njoka nde Sanchérib aponi ngonga ya mabe ya koya ko atake mutu. Bien aimé tant que osambelaka na assemblée le semer nazali koloba ete banguna na yo bazo sala erreur ya ko attaquer yo ba oyo bayaka kobundisa yo tant que oyaka kosambela awa bien aimé oyebi tangu mutu aliboso azotonga ndako ta mususu oyo ataki fondation na ekaka ya mabele il se moquait de lui alobi ete oyo azolekisa temps ya ko creuser. Bien aimé, on ne perd pas le temps en faisant du bien. Basalaka baperdaka tante na kosala bolamu efutaka kaka ata osali lelo ata osali lobi bolamu efutaka kaka. Bien aimé, soki bato ya mokili bakoloba ete kopesa eza kobombisa epa ya nzambe eleki kutu wana bolamu sala bolamu liboso ya nzambe ekoyeba bongo na kopola te. Sanchérib aye pwete abundisa Ézéchias alobi Sanchérib na salio nini azwi kutu courage ya kotuna ye confiance na yo oche yango epa ya nani ngai Sanchérib nazali mokonzi tala ndenge na betaki ba roi des nations nakendaki koboma mutu boye. Bien aimé, nazali koyebisa mutu oyo atutaka tola alobi ete aboma papa aboma mama ta mususu aboma leki na yo soit aboma yaya na yo problème ezate wana ezalaki bango ya solo pe na Biblia ekomaka na tango moko baboma Jacques baboma ye bakata ye mutu metango ekomaki basimba Pierre église balobi ete Pierre akokufa te soki papa akufaka soki mama akufaka soki yaya akufaka yo ozali yo okokufa te complot nyonso oyo akoki kosala likolo na yo le rocher des âges akodéfendre à cause na yo oyebi monda molili tellement bayebi ke na fin de l'année batu bakoma kokosambela makasi va suka ya mbula bazokokisa ba complot na bango nazali koloba ete complot nyonso oyo bakoki kosala likolo ya bomoi na yo Bible ezali koyebisa ngai toute arme forgée contre vous sera nulle sans effet et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi tu la condamneras na kombo na Yesu Kristo minduki nyonso babongiseli bana na yo ezala awa rentrée scolaire ezali kozonga nazali koloba ete au nom puissant de Jésus mbula nyonso ya mabe biloko nyonso envoûté likolo ya bana na yo liboso ya nzambe oyo ya lola nazali kobebisa yango na loba ete ezala ya kobebisama na kombo na Yesu Kristo. Bisika nyonso bato babundisaka yo bazwami sentir déjà puissance ya rocher peut-être les rochers azali nzambe oyo non seulement abatelaka non seulement abundisaka mais azali pe nzambe asalaka bikamwa asala bikamwa bayeba ete ozali na libanga nzambe atali ete Sanchérib akomi koya kobundisa Ézéchias nzambe asokipe na ye ayebisi Ézéchias vanda na yo kimia
vanda na yo kimia. Nazo yebisa mutu moko na assemblée le semer. Tant que otie fondation na yo likolo ya libanga, garde silence. Bien-aimé, silence ezali arme munene ta mususu batu mususu bayebaka te. Le silence. Le silence, makambu ya koloba ezalaka, makambu ya kofunda ezalaka, mais makambu mususu babatelaka kimia. Bible ezali koloba ete même zoba tango avandaka kimia amonisa makolokola mutu ya bwanya. Makambu nyonso balobaka te. Mutu mususu akoki koya ayeko chuba yotonga na se ya lokolo azozela obimisa liloba nini akanga liloba wana abanda kotambola na yango azoluka bisika nini ya kokende kofunda yo. Bien aimé, ko defisa banguna na yo marchandise ya koteka contre yo te. Batela kimia nzambe oya lola oya defendaka cause ya batu. Nzambe oya lola oya defendaka cause ya batu ako défendre cause na yo. Un jour bako sosola ete ozalaki na raison. Un jour bakoyeba ete ozalaki na raison. Tika bango bazala agité. Nazali koloba ete tika bango bazala agité. Ba oyo bazali agité, bazala agité. Vandisama likolo ya libanga, garde silence. Garde silence. Le ciel ezanata oyo decidaka. Le ciel est décidaka. Tango le ciel est décidaka. Tango lola est décidé. Bien aimé, ceux qui lola est décidé, likambo esale makakaka. Ceux qui lola est décidé, likambo ekokisamaka. Oyebi pona nini? Nzambe akei kobundisa Sancherib. Na on peut cet exemple, il y a Organisation de l'Atlantique Nord. OTAN. Ba pays oyo ezali ko faire appartenir na organisation oyo. Il y a OTAN. Ba Albanie, ba Allemagne, États-Unis, même France. Bien aimé, basala alliance moko. Bamboka ya OTAN. Soki mutu ayeko attaquer États-Unis, soki mutu ayeko attaquer France, soki mutu ayeko attaquer Allemagne, veut dire a déclaré guerre na bamboka nyonso ya OTAN. Tant que pays ezali ko faire partenir na OTAN, bitumba quel que soit degré na yango, soki eye mboka nyonso ekosangana, veut dire que yo oluki États-Unis makambo. Oloki France makam veut dire oluki ete mboka nyonso bazala mobiliser contre yo. Bango basali oyo balobaka ete ti wispa kem parabellum babungisi bitumba poete bazala na kimia. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Donc bango bamilengeli sur le plan armé poete ba attaquer bango te. Mais biso bana na nzambe, biso na bana na nzambe, soki mutu a décidé aya ko attaquer yo. Bien aimé, nzambe ya lola akotika la kimia te. Na lobiete yo mwana na nzambe soki batu ya OTAN, soki bamboka ya OTAN baye ko attaquer muninga na bango. Batu nyonso basangani poete babundisa. Ba défendre alliance na bango, ba défendre cause na bango. Yo mwana na nzambe soki mutu a décidé asimba yo, a déclaré bitumba na lola. Ndoki a déclaré bitumba na lola azana bisika ya kotelemela te. Ndoki a déclaré bitumba na lola azana bisika ya kochela makolote. Soki autant bavanda na table ya négociation balobiete ndenge tozaboe tozali kosala alliance. Soki mutu aye abundisi biso il faut biso peto bundisa ye. Yo mwana na nzambe oyaka kosambela awa na assemblée le semer. Ovanda pe na table ya négociation. Nazali koloba ete ovanda na table ya négociation oyo ezali ekulusu na Yesu. Na ekulusu na Yesu ovanda na table ya négociation. Osala alliance na nzambe. Osala na alliance na nzambe. Na alliance oyo osala na nzambe. Nzambe abandina nu ko effacer ba ordonnance. Abandina nu ko effacer ba ordonnance. Bible ezali ko ebisanga na mukanda ya Colossiens 2:14-15 il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Oyebi biso famille africain. Ndenge tobota maboye. Obotami na libota moko batu basambelaka bien te. Ezana bakoko moko basala makambo. Balobete na kati ya libota oyo. Bilenge basi bakozala na banki to libala bakobala te. Batu bakoki kotanga me musala bakozwa te. Bazwi signature, basigné. Tango Yesu Kristo aye pona kolongola biloko wana amemi bango na ekulusu.
amei bango na ekulusu a effacer ba ordonnance wana a effacer yango na makila ya bibwele te a effacer yango na makila ya banyama te kasi a effacer yango na makila na ye moko. Bible ezali koyebisa ngai les souverains sacrificateurs azalaki kokota na lieu très saint avec les sang de bouc, avec les sang d'oiseaux. Mais Jésus-Christ, le souverain sacrificateur par excellence, akota na lieu très saint non pas avec les sang d'oiseaux, akota na lieu très saint non pas avec les sang de bouc, mais avec son propre sang. Bible ezali koloba ete asopa makila bato bayaka kobundisa yo ibisa bango ete basopa makila pona yo te. Bible ezali koyebisa ngai quand Jean pleurait, tangu Jean azalaki kolela ete nani akoki pona kozwa mukanda kolongola bilembo sambo wezalaki kati na yango, batala na kati ya clan na yo mutu azalaki te, batala na kati ya lola mutu azalaki te, na se ya mabele mutu azalaki te. Jean azali kolela azali koloba ete nani oyo akoki, un seul akoka, le rocher des âges, Jésus-Christ de Nazareth andimela kokufela yo mokolo malelo musala na ekulusu ekoki kokende pamba te, mutu asimbi yo asimbi nzambe. Nazali koloba ete mutu asimbi yo asimbi nzambe. Pona nini ozali ko faire partenir na royaume ya bana na nzambe. Bible ezali koyebisa ngana mukanda Apocalypse 5:9 ete et il chantait un cantique nouveau en disant: tu es digne de prendre les livres et d'en ouvrir les sceaux, car tu as été immolé et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toutes tribus, de toutes langues, de tout peuple et de toutes nations, et tu as fait d'eux un royaume de sacrificateurs. Nazali koloba ete ozalaka lisusu ya libota na yote, ozalaka lisusu ya libota na yote. Na tongo elelo babeta code ya famille na bino na kombo ya nzambe oyo tosalelaka. Nazali koloba ete okobimate bakende kotalisa na ebite na bena soki nani na bena soki chimuna soki baba nani babeta code ya famille na bino poete kombo na yo ebima en nom puissant de Jésus. Kombo na yo ekobimate, kombo na yo ekobimate, kombo na yo ekobimate. Soki bakoluka yo baya koluka yo epai ya Yesu, soki bakoluka yo baya koluka yo epai ya nzambe, njokande epai ya nzambe. Okoma intouchable, okoma intouchable. Nzambe asala alliance na yo, nzambe asala alliance na yo. Azali koloba na mukanda ya Zakari ete soki mutu asimbi yo nalobi mutu moko abetela nanu nzambe maboko, mutu moko abetela nzambe maboko. Nzambe ya batata na biso, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos pères, le Dieu de nos pères, c'est Dieu vivant. Nzambe aza malamu. Yoka nzambe nenga zoloba asali ba alliance a effacer nanu ba ordonnance pe ba acte a effacer yango na makila na ye. Yosko yakana makila soki makila ya Abel eganga kokoleka ya Yesu te, makila nini oyo ekoya ko effacer oyo nzambe yakoma makila ya mutu moko te. Pete makila na Yesu ezali makila oyo sans tache ezanga lisumu a effacer yango. Ye moko atelemi alobi ete soki mutu asimbi yo oza danger de mort. Nazali koloba oza danger de mort. Ndenge oyaka kosambela na assemblée le Seigneur oza danger de mort. Nzambe azali koloba ete mutu ameka soki kaka mutu asimbi yo mutu anazo sala neti akende acha nzambe musapi na lisu. Ndenge tovandi boye nani akondima mutu acha ye musapi na lisu. Mutu akondima te, mutu akondima te. Soki mutu akodefendre lisu na ye akomia plus forte raison. Nzambe oyo akela lola, nzambe oyo akela mabele pona ba oyo nyonso bachaka elike epai na ye, pona ba oyo nyonso base confier likolo na ye. Bien-aimé nazali koyebisa wete pose ta fondation sur Jésus-Christ. Pose ta fondation sur Jésus-Christ. Bon moina yo ekozala sécurisé. Ezala na butu, ezala na moi, okolenga te, okobanga te. Oh Yesu. Oh Yesu, ezana batu abotama akuta fondation ya bien. Veut dire abotami na famille akuti bozu. Ta mususu effort ye il faut asala. Ta mususu aluka kaka vie éternelle. Azana effort te ya kotimola. Mais ezapena ba mosusu. Ezapena ba mosusu soki Yesu te. Soki Yesu te. Soki Yesu te melotelemela wapi. Soki Yesu te. Oh Yesu. Oh Yesu, soki Yesu te mbele otelemela wapi? Lelo mutu amoni yo otelemi. Lelo mutu amoni yo otelemi akanisi neti akoki kolongola yo na pete. Te. Na lobi
nalobi te na kombo na Yesu. Lelo otelemi boye mutu akanisi ete pwete asepelaka na yo te. Bien aimé, oza sensé ya kosepelisa batu nyonso na mokili te. Oh alléluia. Nazali koloba ete Nzambe oyo akela lola batu nyonso balingaka ye te. Nalobi Nzambe oyo akela lola batu nyonso balingaka ye te. Eza na batu balingaka ye, ba mosusu pe balingaka ye te. A combien de autre raison ngai mutu naza na mutu so sepelaka na ngai Nzambe apambola yo azwa lokumu so pe osepelaka na ngai te Nzambe akumisama nana problème na yo te. Mais likanisi mabe likolo ya bombo na ngai oluki ngai makamu oluki Nzambe mumbunda ujubunda Nzambe mumbunda ujubunda Nzambe mumbunda ujubunda Nzambe Nzambe mulajile mubibasa Nzambe mulajile mubibasa mumashika. Oh Nzambe ya bolenge na ngai Nzambe ya bolenge na ngai Nzambe ya batata na ngai Nzambe ya batata na ngai. Permettez-moi que je vous donne ce témoignage. Alors que j'avais 14 ans, alors que nazalaki kaka na 14 ans, nabandi koluka Nzambe apesa nga mayele na classe nakomi kosambela nazo sambela à 14 ans toke na mayanga ni moko esalemaki basengi mbongo pour la construction nazwi engagement nabi na opesa tol ya 3 mètres na ba série wana na ba 2000 tol ya 3 mètres ezalaki mutu ya makasi nabi Nzambe na oluka yo moto ezopela bien te eza moto amilinga nga moko na pupola biloko ebela Nzambe nazo luka yo nazwi tol na ye nango liboso ya Nzambe na fukami na ebisi Nzambe mokolo malelo papa nazo tia fondation na ngai liboso na yo lokola Jacob aposa monument lelo na sombi tol oyo ya 3 mètres papa bisika nyonso na kozala papa kanisela ngai bien aimé Nzambe ya fidélité abatela ngai kino mokolo malelo malgré les vents et marées Nzambe wana abatela ngai na oyebisa mama moko oyaka kosambela ozo perdre temps te nazo yebisa papa moko osalelaka Nzambe na biloko na yo ozo bungisa temps te. Bible ezali koyebisa ngai jette ton pain sur l'eau tant mususu likolo ya mai okomona ete lipa wana ekozinda mais likolo ya mai c'est sur les rocs likolo ya mai lipa ebungaka te. Oyo ezali ndako ya lipa assemblée le Seigneur tofungola misu na kombo na Yesu nazo sambela Nzambe afongola biso misu toza na bisika ya malamu tozo yeba yango te pona nini Nzambe ya lola avec le baoyo kino mokolo nini. Bien aimé en son temps na lobakete ça c'est la maison du pain eleki mikolo mutu mususu ayozo révélation alobeta monaki mapa ezo utande awa assemblée le Seigneur Bethlehem lipa ezanga kate bana ya assemblée le Seigneur bofongola misu bosimba Nzambe ya bilaka mbonge eya mipepe beta nalobi koningana te omoni tangu pokwa eyaka na pokwa nde bayebaka mwana ya voisin na mwana ya kolondako. Na pokwa nde bayebaka mwana ya voisin na mwana ya kolondako. Bango nyonso babetaki bango me na pokwa oya kangi bisaka lobi na kepa na biso nzoka nde pozalaka na epa na bino tokanisa kozalaka mwana na biso tokanisaka ozalaka mwana kolondako nzoka nde ozalaka mwana ba voisin bana ya ba voisin bakende pa ba voisin bana ya ba voisin bakende pa ya ba voisin bana ya kolondako baningana kate ata babeti egogo azawana na uke wapi azawana. Bible ezali koyebisa ngai mokolo wana Yesu Kristo yemo kwa telemi alekela mpwekela hanshi amba malwa Nzambe ngala amba malwa Nzambe totelengana te bisika yango ya koluka Nzambe bisika yango ya kosambela. Ouvre tes yeux lelo tokosambela misu ya bato efungwama batu fo bafungola misu. Bible ezali koloba ete mon peuple périt par manque de connaissances.
ozo oyaka kaka église oyebite nini oyaka koluka mbonge muke mupepe muke yeme mayo te sosola sosele te bisika oyo ezali bisika ya pamba te soki nakoki ko rafraîchir bino lisusu mémoire esika oyo bato babanda yango ezalaka boye te esika oyo ezalaka boye te par la révélation de Dieu Nzambe ye moko aloba ete bisika oyo nde bipai wapi ndaku nanga ekotongama malgré oyo emonisamaki na misu ya batu mais tellement que Nzambe aponaki ezali bisika na ye ndaku etongama lelo tozali kosambela alors yo oya lelo oloba ete na longwe na ngai na ke na ngai bien aimé kokende te na bondeli yo na kombo ya Nzambe ya papa kokende te zala awa vanda awa oh il faut nakata mabele ezali mokili libanga nde ezali bisika wapi fo ocha fondation na yo fondation na yo ekozala libala na yo ekozala vie na yo ekoki kozala nyonso yango pesa yango epai na Yesu tosa liloba ya Nzambe okomona loboko ya Nzambe que Dieu bénisse sa parole. Alléluia.